Bonjour la famille, c'est toujours Guillaume Mas Chronique de NetTV, place à ma solo organique. Merci à tous ceux qui sont là pour moi. Nazwaki message, j'ai eu un communiqué, soit un texto venant de beaucoup de personnes parmi vous, me posant des questions. Pourquoi Fally Azako et Ayambaka Batunanda Kouté? Depuis que Bamona a Fally Azako et Ayambaka Batunanda toujours Libanda, Libanda, Libanda. La dernière fois, tout le monde Mike Kalambay. Soit disant Vaseline, Mark Kalambay, à Koutana qui n'a fallu, la lumière et les ténèbres, Bazako Sangana. Batoazo et Bate, qu'est-ce qui se passe? Quel est le message si Mama Kambouana? Mais le message, Ming Batoazo, Tine Langa Koutuna, pourquoi fallu à Yambaka Batu? Kakalibanda Nanda Kouté. Message en Gouya Lilo Yamouana. Alors mes chers amis, ngana kozala mingi mingi penza te na détail makambo yo. Je vais seulement dire point de vue nanga ona na quotidien na makambo wana à partir ya makambo sona sala na mona na tala Fally depuis Europe atambolaka to mona na Congo makambo sona sala ka il a toujours été dans des hôtels. C'est bien que toi bi ke concubine na ye nana ke chap azana bana na Paris. Ba parasi ya Congo, ba journaliste ya Congo, média ya Congo au baza basé na Europe, baza incapable ya kosala métier noble au ba kende la classe. Les journalistes au baza wana entre autres ba nanyo yu ado yuwe ba popol soki mupasula popol mukilenge adilo ba César Ngadi, tozana banani, oya top Congo, ndeko nanga top Congo, kombo ne kiminga, soki, oya gossip Congo, kombo ne, kombo kiminga, baza ebele, na baser na biso ebele pe baza na poto, baza koma na incapacité, bien ke batange la classe, il faut qu'on sala ba investigation, qu'on zwa ka ba formation na source. Paparazzi, vrai journaliste, il faut la paix pour paparazzi. Basala kabiloko balobaka, songi, ba ki espion. Koye baka ke sika Fally afanda kana poto, baza na incapacité. C'est que Congolais aza intégrité. Mais soke zalaki ba ivoirien de basala yango. Si c'était des Sénégalais de basala yango, comme les Congolais ne sont pas intégrés, beaucoup ba papier pe bazaka ya, donc ya malongate, yango bazala kana incapacité ko tambola ko sala paparazzi koye be sika Fally afanda ka. Parce que boza ko bol balo to lobaka azeko fana na ndako soki a Vesa Gomez. Moi je ne sais pas ce que bato lobaka na réseaux sociaux. Ndako aneza na chambre combien? Parce que falaise na concubine na e baza na plus de 5 enfants. 5 enfants na niveau ya poto bokola bokozwa ndako ya ndenge ni surtout na Paris. Ndako ya capacité ni bokozwa bandako oza kamike mike wana. Soki oza na 5 bana okofana na ndako ya ndenge ni. Directement wana il faut ala au moins na 3 chambres puisque chambre ya bapara chambre à bas garçon, na chambre à bas basi. Déjà 3 chambres, plus salon, na salle à manger parce que fallait za star. Et puis na cuisine, il faut la séparer. Toilette, il faut la tami, balé, mi satou. Toilette à bas parents, il faut la casque na chambre, il faut la toilette, il faut la carte directe. Et puis toilette, moko sangisa tabana moko sangisa soit toilette, mi balé nanda, mouza la ta 3 toilettes na chambre, na ndako ya Fally. Mais loko na ka parce que soki bazalaka na ndako ya ki star na degré oyo to yebeli nana ke chap concubine ya Fally nda la kisaka yango mais mama na biso wana concubine ya Fally ala kisaka ne toujours bazalaka toujours na mopanzi atikala jamais ko la kisaka ndako na mobimba azalaka toujours mopanzi soit azali banda nda sala ka video na balabala soit azana na place moko boye jamais akola kisaka ndako na e. Wana sike beta kabatu klik ke, c'est comme si Fally za la kananda kupenza ya malongate na poto. Wana eza selo, paparazzi selo analize nanga. C'est comme si Fally za la kananda kwa malonga na poto te. Preve pe mususu, soki Fally za na poto, azaka toujours na hotel. Il a toujours été logé dans les hôtels. To yebite soki nda kunde problème, po place ya kola les ate, soit
Eza makambu kaka maba musicien foza la kana hotel pona ko recevoir ba paya mbino moko bo makambu abasala ka ba musicien o baza ebele to comprendre ka te pour kaza kana hotel men biso to mona ka Fabregas soki aza na poto azala ka cheye to mona ka bana to moni mwasi to moni salon na ye wana Fabregas to yebe sika fandaka mwasi oyo kofiolo midesi kaza lakina mwasi ne musu nani oyo alia toze komona ndaku ba Didison mazoka nga foto toyebike wana she kofiolo mide kofi aza pena mesa tomoni she kofiolo mide jewera tomona kaida za netazini tozo mona ndaku na ye tomoni bana basankara bazaku sakana nandaku tomoni yango nani musu wera pena kongo tomona kaya jibe pe tomona ka ya bakamere tozo mona ya nani oyo Eritre otanabe tozo mona ya inosmi pe tozo mona bandaku me eloko moko oyo nazo nangina sinyale ya wapona ndeko na biso Charlie Prince ona pe simbote ya pasan aza vie o penanga na sepe na banalize na ye je peux pas marcher le mot asala quelques années passées aksala paparazzi ye penanga sika ki journalisme yango wana akota azwa risque ya ki paparazzi kokende kotala esika artiste na biso congolais fali pou pafandaka ko découvrir ke ezalaki place na yete eza place ya tala kaka ya kosa leka yango bomona ke bakangisa ye parce que akota mingi mingi me prévenir ke bakoki jamais kokangisa yo na mboka ya loi bako kangisa ko jamais pona ko sala biloko wana tumona kangona ba États-Unis tumona kangona ba France tumona kangona ba pays ya na ba Angleterre ba pays évolué jamais bako kango pona ko bimisa ndaku ya mutu eza impossible eza droit ya mutu parce que za personne publique ba tu fo ba yeba esikani no fanda ka comparativement na vie o za ko la kisa batu na ba réseaux sociaux après ko so sotia Charlie Press a memela biso ba preuve que ezalaki lokuta falaza na ndaku kuna te awa na ane oyo soit na suka ya ane passé soit na ibandele ane oyo tomona ki batwa ibe IDPS batumba ki ndako ya fali pupa otoloka ki ndako na ye batumiso eza place ya luwaka ba misuso eza ndako biloko ndengwana eza ki na ka quelque point na place moko na ba niveau moko bo ndako eza na kamera te parce que soki eza ndako ya star mutu nyoso uzala na kamera ya surveillance quand même mais sika eloko eza ko ambrienga eza ko ambrien batu pourquoi fali ayambaka batu na ndaku te na kati ya ndaku te nini zalaka na kati ya ndaku ya fali oyo batu ba kiko kota te tomona ki pe émission oyo ba Frank Demain ba sala ki na ba Demer chez fali pupa toujours bazalaki libanda ba kota ki te atana nana ke cha plaza na Congo balakisaka ndaku te bazalaka na te toujours ezalaka libanda nini zalaka na kati ya ndaku ya fali et puis place bafanda kayiba na kati bato bele balobaka ezalaka place ya location ba preuve za ibele alors mai kalambai dossier na esika soto koti na dossier mai kalambai ndenge bato bazako loba toujours ke fali ayambaki ya libanda pourquoi ayambaki na ndaku te nga na ebi pour contenir na bango te na ebi pourquoi bayambaki ete elboza kotuna nga ba question na nazalaki wana te je suis incapable de répondre question na pourquoi bayambi ete eloko na koye na yebi sibino deja na depuis bandeli fali depuis to yebi azalaka mucha ba hotel bandaku ayambaka batu na kacha ndaku te tumona ki avant concerne na stade de martyrs soit après ayambaki bandeko na ya quartier la te oye babeta na bango kala ezalaki toujours libanda batu bakotaki na ndaku te bien que mulile ezalaki libanda mais batu bakotaki na ndaku na kacha ndaku te le fali ayambaka batu libanda ayambaka batu na ndaku te ngana yebi ke past mingi mingi na yebi ke fali c'est comme si après ma kaba analyse parce que ba musicien ba simba kama kambo ebele musicien azana kisite akosi ba ngonch tu bazana bakisi bakisi zana ba kategori différente ezana bakisi oyo oko ki jamais ko bina na mwasi bomona ka fale bina kana basite jamais a se retiraka ce n'est pas parce qu'elle a ko respecter mwasi mwasi na ese attaque star ko bina na mwasi za mabete me fali ase ase désavoua kapenza na public ya ko bina na mwasi te eza biloko batu ba yebi makambo monde ba yebi ke eza ba biloko moko deja fali asimba yebi ke na ko bina na mwasi te tamu susu pesika falia ko eza ba loi tamu muto yoko kota na ndaku na ete tamu sa ko mema ye makambo oyebi te to yebi te so batu musu baza ko loba est-ce que la lumière et les ténèbres ça se retrouve ça s'accroche ona kwebi sabino ezake maki kalambai pona nga azalaka mutu ya tenebre azalaka mutu ya lumière te parce que mutu ya lumière
na mucha ténèbres ba, na Bible ngo moko lobi bolongo place ya ténèbres bokene na lumière parce que la lumière na nini na ténèbres ne sa eximba ekosimba te mutu o aebi Bible akoki jamais ko tourna pourquoi bango baza okutana Mike Kalambaza mutu alinga ka succès alinga ka visibilité aza mutu oyo aza komi bomba sima ya Bible bango nyoso baeba ke Bible za la kalukuta bango nyoso baebi ke Bible wana eza écrit pardon eza na batu bakoma e, Bible wana batu lokola ba indien basale la ka Bible te ba arabe basale la ka Bible te donc Bible eza eloko moko ba chrétien ba mindel ba memela biso bango deja baebi ke eza copy ba Mike Kalambaza wana bakabuni walesa baza kolia sima ya Bible balia kande sima ya Bible boka ni sateke makamu nyoso baza kosala wana eza te eza la ka fason na bango kolia ba yebi deja ki ba faible oyo ba yoka ka makamu wana baza sensible ya kosutire bango mbongo yango ba mema bizno na systeme wana bota la par preve de bango basala kate mais baza ko vivre bien ko le kabino oyo baswa disa chrétien soki ya monyo bani ko sambela bango ne balata ka bien batu ya ba parfait batu ya ba bandaku batu ya mituka a partir ba mbongo na bino oyo baza ko soutirer bino ba mbongo po ba vivre bien na Mike Kalambaza wana yepi ayebike baza ko vivre sina makambo na parce que se ba changer e ko bebi se ba bebi se la bango cop il faut batika la na stratégie wana po ba vivre ngai na mona ka jamais mutu lokola Mike Kalambaza chrétien parce que asala ka bekobo ebele asala ka aza mutu soki lelo yo pe bandi ko yemba ba ko benga o chrétien mais est-ce que za chrétien est-ce que Mike Kalambaza ba asa ibisa bino ki aza chrétien mais aza ko vivre sima ki christianisme eza musala awa na poto mutu nyoso ayebike ozo obligé ta kozala soki ndenge nini kubana kote ya kokende kote ya eza na école pastorale oke na école ya ba pasteur soko zui na yo diplôme na ki pasteur comme pasteur cela ne veut pas dire koza chrétien okotanga deontologie ya ki christianisme ba kolakiso ndenge ba teyaka kosala ba introduction ba développement ba transition ba ya chaque sujet na ko devenir na ba conclusion eza eloko ba ye kolaka ce n'est pas quelque chose où tu es pas en Zambie. Ils ont loko ba club. Ceux qui ils ont qui makambo ya kinza ya kibonza mende ba kende ke classe T. Classe comme ils ont institution moko déjà ba créer. Ceux qui ont dit que ça la business ou que na classe ya business. Ceux qui ont dit comme pasteur ou que na classe ya ki pastora. C'est simple. Wan ils ont mutu ils ont ngai mutu na bino gilma. C'est avec des analyses objectives. Partagez, commentez, abonnez-vous. Merci. Je vous aime trop. À la prochaine. Bye.